Gloria na Karine, koma koma na bango te. Ndenge basalaka misala na bango, bakoloba mpo lelo yo mama oyebi ndenge quand même bana oyo toza na malamu. Diversité ya batélévision, moto na moto aye na mwa mopepe na ye, moto ya moto aye na motambo na ye, moto na mwa genre na ye mpo esala mpe ebima. Bon, soki bato baosepela na yango te, baa na façon ya koyebisa, mais comme baza kolanda Karine, soki Karine aleki te, akotala te. Elingaka fio ndenge alobaka sikoyo, likambo eza. Et puis, baza bato baosala bachaîne ya batélévision, elles sont gérées. Nous avons le directeur de programme, nous avons, c'est ça qu'ezali, toza mpe na ministère na biso. Kenya na bi te, toza na ministère na biso ya tutelle, toza na conseil de audiovisuel, toza na UNPC. Bon, bango nyonso wana balobi eloko te. Siko ngai mami nasali, et puis bato mpe bakolanda mpe bango. Nga mpo na nga, bana bavrai chéri. Bavrai chéri. Site ese moko, Afrique Info avec Frank Semai. Nakomema na polémique te. Pesa biso trois noms ya bato ke. Bon, na Wenge mpenza, nga mpenza moto azala mwata ya voi Marie Paul, nsima na ye Selebu. Ya sika eye na Kinshasa e. Restaurant L'Orangerie, restaurant L'Orangerie, kuti ya kosia balala na spécialité na bango poulet au makala, poulet au makala, Suka na elengi, basuki wana te. Olingi kolia bio, yaka mbangu na restaurant L'Orangerie, na service na bango cuisine congolaise. Olingi kolia biloko ya mboka na yo, nyonso ezali. Kote masanga kutu bosana e, mpo nyonso ezali, ata kutu masanga ya pompe bazopompe mpe ozomela ya malili. Otuni nga adresse, eza mosika te, yaka kaka na boulevard du 30 juin, arrêt Vodacom, mosika te na BCDC. Service ya kolobela te, un personnel très qualifié. Ebongo chaque samedi, la musique douce du groupe Les Professionnels. Bienvenue et surtout bon appétit. Bana Kin, bana Dar es Salaam, bana Poto, bana mokili mobimba, site ese moko, Afrique Info avec Frank Semai Kiyanda Nkala, twende. X Bas Marandura. Ouais. Très chers Charles, internautes, Info. Merci de votre fidélité sur Oh, votre site 3 Charles. www.africainfo.net. Grande est ma joie et Bonnet, légitime est si ma maintenant, fierté si Vanessa de Bengi. recevoir sur ce plateau une consoeur, une maman avec qui nous allons devoir discuter ces sujets qui bat son plein partout ailleurs. Il s'agit bien de l'apport de la femme dans les médias. Sur ce plateau, Mamie Ilela, à qui je dis bonjour Yama. Bonjour Again. Déjà, Mami Ilela ezalaka mama, mais ntango babengaka ya mami, orectifia bato, olingaka kozongisa bato wana te na nzela mpona nini? Te, ya mami eza bien, epesanga lokumu ke bazo reconnaître nga comme kulutu na bango na mosala oyo. Kanga edérange nga te. Mais déjà mami, mama. Bon, mami eza mpo na nga ezala plus prénom, hein? Prénom, j'avais un prénom, mais je sais pas comment, avec le temps, mami ebima, ekoma prénom. Bon, etikala mpe bongo. Prénom na vrai prénom? Valentine. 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 Valentine, oui. Merci vraiment, eza vraiment moi eloko biso mpe toyebaki te, mama Valentine de Neige. Merci vraiment koyamba oyo na plateau na biso ya Africa Info. Alors, ndenge nauti oloba sikoyo ya mami, sujet na biso eza bongo apport ya basi oyo ya mwasi na média. Nini oyo bino basi bomemi na média ya liboso, okoka koloba nini? Bon, tout ce que je peux dire, que depuis un certain temps, l'espace audiovisuel est comme plus tendance ya se féminiser. Ah, kala ezalaka mwa bamasolo misusu na mosala oyo ezalaka kaka mibali, hein, mibali, mais depuis un certain temps, bon, ekomi mpenza masolo neti ya sport wapi na bareporter ya basi, côté mpe ya chronique musicale ezalaka mingi mpenza mibali. Nde mpenza masolo ebandaka, bien que toka na bapionnière na biso, hein, mama Kanzaku na mama Angebi, mais moi vide esalemaki avec le temps, basi mpe bakoti makambo yango. Donc comme eza consommé, donc quelque part présence ya basi na masolo wana mosusu bopeka mbuma kitoko, eleki nango bien. Bomemi nini? Tomemi kaka. elengi te, tomemi kaka une manière différente de présenter, de faire l'émission, mais na kibo mwasi sikoyo, ozo comprendre, hein? Obeta lisolo ya bale, ya boxe, mais mwasi moto akoloba yango, eya na mwa une manière différente de parler, mais tout en étant na kati ya barègle ya mosala, parce que kozala mwasi ase mpo oza mwasi oleka TV, makambo ekochange mpo na yo te. Mosala nyonso eza na mibeko nango, eza na etamboli nango. Bon, basi baye bapesi mwa elengi kaka wana, et puis bapesi mpe mwa lokumu na basi mingi, parce que likambo yango eza lisusu kaka eza te mpo oza mwasi, il faut osala yango te. Il faut mpe mwa mosala mpe esalema malamu, tu mwa mayele mpe ezala meloko, me mwa mopepe ya sika wana, mayele ya sika wana eboti mpe eloko kitoko. Bo lokola mpo oza mwasi, bo esimbi lisusu. Donc c'est un peu ça, mais l'espace audiovisuel depuis un certain temps eza kose féminiser de plus en plus. Mais ya Mami Ilela, bato ebele lelo, à en croire certaines personnes, que beaucoup plus bafemme bakomi koya kosala commerce ya bacharme na télé, okoka koloba nini? Bon, wana yaka bilobaloba, bato bo nsima ko aloba tokola nango wana. Bon, commerce ya charme na télé, bon, bokolongwa mpe mwasi ki mwasi te, asala suki te, atia manzaka te, ah, bon, atia tile te. Bon, nayebi te so bangi te ezalaka ndenge nini. Yo soki osepeli na motu wana, eza masolo mosusu, mais batika biso na kote ya mosala. Ntango mosusu yo omoni oyo asali te, toala bandeko mosusu ya basi kaka soki akotambola, mutu tu fa balusa miso atala po naturellement aza bongo. Kolea yo ye aleki na TV, boboya komona mosala, bokomona kaka ye moto ota mingi ekelamu, mais mosala ezobima, bozotonga te feza bafiwa. Bon, moi je dis souvent, c'est des arguments de faible, hein? Oui. Kolobaka biloko wana. Bon, ye mpe moto yango batekeli bacharme, azwi yango boni, aza na témoignage ya boni. Bon, tobunda na mosala, toke payeke non, toza na reportage moko boye, likambo ekwete ya place, il faut toke tosala reportage ya mwana mwasi nasala yango bien te, ngai tosola bongo. Oh, mais ça, c'est quel reportage qu'elle a fait là? C'est n'importe quoi. C'est pas comme ça qu'on fait le reportage. Côté oyo tokosolola, mais oyo ake oh charme, tout ça. Et puis c'est relatif, hein. Ntango mosusu oyo ozomona aza danger, côté mosusu babengana ye, hein. Bon, c'est compliqué. Alors ya Mami Ilela, lelo oyo point fort ya Mami Ilela na journalisme ezalaka nini? Parce qu'à un certain moment tolandaka yo na bajournal en langue, tolandaka yo na biloko ebelebele. Force ya Mami Ilela na Non, mais c'est le travail, hein. Mami Ilela aza moto ya mosala. J'ai un travail, j'ai des chefs qui me dirigent, donc c'est-à-dire mosala, botosi, et puis limimi na mosala yango te, c'est-à-dire mosala so eza 10 heures, yo kwa 14 heures te, mpo oza Mami Ilela, non, c'est à 10 heures, 10 heures, hein. Donc oza responsable na mosala ozosala, olingi mpe mosala yango, ozotosa mpe yango, donc être discipliné et bien le faire, hein, je crois kisi ya makasi yango wana. Kisi ya makasi, donc discipline, travail. Mpe kolinga mpe mosala yango, mpe kolinga mpe yango, ouais. Lelo Mami Ilela, na parcours na yo, nayebi te banani vraiment oyo ozo reconnaître ke basali ke Mami Ilela azala Mami Ilela oyo lelo akoma. Soki azoleka na nzela, ya Mami boni, ya Mami atelemi na arrêt, atalaka moto akotelemisa motoka ni ya Mami azokende wapi boye, amema ye. Lelo oyo banani basungi yo vraiment na mosala oyo? Bon, ngala na bandaki mosala oyo, ngai nayaki kosala journal ya langue nationale ya lingala. Plus précisément, l'heure na bandaki, j'ai été prise en charge par Lisimo Liongemba Mbololimo, papa ya Jantamisine. Apesi ngai na maboko ya Siama Lisongo Bamolona. Nsima na yango, Siama apesi ngai na maboko ya Lingasi Samatane. Wana formation nazwaki côté ya journal ya lingala. Alors l'heure baye kozwa nga na masolo ya musique, je dois dire que mokumba wana ya masolo ya Mami Ilela lelo eza lokola ezali, nakoki bake non, ngambo wana epesa eza na bato minei: Lutu Mabangu, Pasi Samba, Robert Nzuzi Ngoi, Kazadi Akela, François Xavier na Sylvain François Kalonji Ngoi. Donc Kaka soki mibali. Soki lelo Mami Ilela monani, eza mpenza likolo ya bato wana. Lisolo ya koto oyo oyebani, donc eza likolo ya bato wana. Et puis na Manda Tie Boilere aye kokende na masa abi non, lokola ngai nakemaka mosusu nsima na ngai, Mami asala mosalo. Donc lisolo na ngai mpenza, soki lelo Mami Ilela nzela, batomi motobo na ntangi wana nde baza na kati ya likambo wana. Est ce que Mami Ilela lelo aza mpe na bana oyo bakoka koloba ke Mami Ilela asali boye mpo na bango, Mami Ilela contribue mpo na encadrement na bango? Oui, biso tozwaki formation ofele. Oyo ayaka vers biso koluka kosenga, tosungaka na biso. Ah, bon, évidemment moto na moto aza na mosala na ye. Moi, na cadre ya mosala wana, j'ai été heureusement prise en charge ndenge nalobi Lutu Mabangu, Pasi Samba, Nzuzi Ngoi, Akazadakela, Ka François, Sylvain François Kalonji Panu, et puis na Manda Tcheboa apasai ngai lisolo ya Karibu. J'ai eu cette chance là. Ah, mais oyo aza na posa eloko mpe soki mpe atoke porte, nandimi te bakokangela ye porte. Eza mwa lisolo mosusu yango wana. Ya mami, lisolo mokie po ete la fois passée nazalaka nao na IFASIC. Moi-même, j'ai fait l'IFASIC, yo mpe lokola. Toza na basi oyo lelo batomboli mpe makambo ya enseignement, entre autres bamadame Bayedila. Mais lelo oyo, mami Lela, ekomi mwa soni mwana alobela nkombo ya IFASIC, surtout mwana mwasi na télé, c'est-à-dire bozokoka lisusu kohonorer IFASIC te. Est ce que okoka koloba nini? Ben, eza peut-être problème ya base, parce que les mêmes enseignants batangisaki ngai, kaka bango wana baza ti lelo, kaka bango wana. Bon, peut-être bamosusu bavoyage, bamosusu bakufi, mais lisolo ya IFASIC toyaka motu ako azali. Kaka bango wana. Ah, ekambo wana kaka bango wawa azali. Chrétien Kambo, Eh. Jérôme Jérémy Wawa. Azali. Oui, Bon. presse écrite. Bon, nayebi te soki epeseli ya ngonga wana, ah, tona ya lelo ekeseni. Bon, nayebi te po soki tokomi na IFASIC, kaka bango na batangisaka biso. Soko nde nazoyeba te, mais Jérôme Eh, Jérémy Wawa azali, Eh. Bayedila azali. Bato oyo tokuta, soki tokomi na IFASIC, l'actuel recteur Mukeni, Mukeni. oui, atangisa mpe ngai. Bon, sikoyo Presse écrite. Ntango sikoyo tozoloba baoyo ya sika bazoyesa so, bon, ntango mosusu, bon, nayebi te, ntango mosusu baprofesseur bachange façon ya kotangisa to mpe matière ebongwami, nayebi te, to mpe bano baye sika bakoka koasimi te. Mais kaka bo wana natangi bakombo wana, babaedila nyonso oyo, donc nayebi te soki matière yango echange. Pasi. Bon, nayebi te, ntango mosusu mpe mwa mbongo ekomi oke, toa barévolution eza ya modèle na modèle. Bozozwaka bango na bastage awa, ozomona mpe esaleli na bango na Mais si bafonctionne, Ba mais nayo te, nso ozala choix te, tu es au pas, okoki te kaka wana ekoumela mpo moto ana ntango kobalukabaluka te. Bayebi yo te, botanga classe moko te, yo yo okuti bango, bapesi yo oyo encadre bango, mais vous coptez. So c'est mauvais, c'est mauvais, ekochange te mpo outi soki wapi, hein? Donc nayo comprendre mpe te, kaka balakisi oyo batangisaka biso wana. Bon, évidemment babakisami bachef de travaux banini, mais en gros, bon, hein, bilombe oyo ezaka bao wana moko. Bon, je peux pas comprendre ke balobake bon ya sika donc faute eza kote ya balakisi. Bon, toyebi te po ce sont les mêmes. Bon, eza pa bayekoli. Bon, toyebi mpe te po baza koassimile me atia yango ndenge nini, ekomi na monoko nini kuna, tozoba te. Donc eya mwa mpasi mpo nabwaka libanga na balakisi, parce que eza kaka bao wana ngai natikaki mpe bango bazali. Merci, mesdames et messieurs. Succès Plateau, Mamie Lela, présentatrice de l'émission Caribou Variété, avec qui nous sommes en train d'échanger. Là, je saute à pied joint sur l'occasion pour dire un merci lourd de sens et plein de reconnaissance à la première dame de Lausanne, Mère Siko, il y a Gobelisha, parents, il y a Reg, Andy Louawa, un enfant pas comme les autres. Et sans oublier la baronne de Genève, la baronne de Genève, Mama Tete Liengo, déjà de retour à Genève, Masolo Carré, aussi à celui qu'on appelle le président Franklin Maboussi, il y a Betty Maboussi, Allemand noir, président Franklin Maboussi, ezosala bien. Ya mami Elela, likambo oyo balobi, même arbitre azalaka mpe na équipe ne akumisaka wana, eza question ya Megan Kabasele depuis Lausanne. Ye mpe mwana mwasi akobunda na makambo ya bamanagement. Megan Kabasele alobi vraiment même joueur azala na équipe ne akumisaka. Mami Lela akumisaka nani na miziki ndenge toyokaka? Na miziki ya biso? Kokosa biso te ke ono bakulutu simaro zwela ngai 4e génération na 5e génération. Okende bawenge, bonginde ya bawenge. 4e, 5e génération. Biso to nga na génération Wenge. Wenge babandi musique, biso tobandi mosala, tozokola ensemble. Ntango baadolphe akofete ba 20 ans, biso tokofete mpe ba 20 ans ya carrière. Donc toa mpenza, toza bamasuwa, biso na biso nzela moko. So olingi na Wenge mpona mpe naza na bachéri oyo ngai nalingaka, baza mingi, baartiste oyo nalula na mosala, bano mpe ya sika baobota bamikolo mwa mpe pasika bazali mpe. Et puis bao babandaka masolo yango oyo sika, soki nayokaka mongongo, nayokaka palaki mongongo ebeti, bazali. Donc nakokabula ndenge nini kama génération, mais oyo bazali kola motema mpenza ke. Moni mosala ya tobandi. Po nayebi ke Mami Ilela, vraiment polémique. Bato balandako bayebi ke polémique n'est pas Mami Ilela. N'est-ce pas Sergino Munzila? Polémique n'est pas Mami Ilela. Nakomema na polémique te. Pesa biso trois noms ya bato ke Bon, na Wenge mpenza, nga mpenza moto angezala mwata ya voi Marie Paul. Nsima na ye Selebu. Selebu. Ingénieur. Ingénieur. Bon, JB Mpiana wana bolingo ya motema. O comprendre? Ah oui. Wana général. Et puis bongo Werrason nde wana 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 Werrason wana wana ndeko te. JB Mpiana bolingo ya motema. Werrason. Wana ndeko. Adolphe nde. Bon, Adolphe nga nabengaka ye bébé. Ola. Eh, bébé, comme Adolphe mina masomi, Adolphe tokoli na ye. Soki likambo nde ezala quartier ekoyi, Adolphe akoya, nga nakoya mpo toza bana tokoli quartier moko. Ozomona masolo yango? Eh. Chez le bout ingénieur. Donc Oregretaka mwa disparition na ye na marché? Taza azali yo ingénieur. Moi, aza na ye. Bon, eza mwa bamboyi kaka, mais ingénieur aza. Ingénieur. Mais azali. Kala mingi te barande kita. Rendez-vous na Kitata. Kala mingi te ezobima. Kala mingi te ingénieur aza na ye. Mpe aya bato do to baninga na nga bango wana. Baninga. Na baleki oyo baye na nsima. Nga bao mpe bakulutu baza liboso neti Tshala Mwa ye na lula ye kala. Mamu national. Na eloko mpe basali na mama te suka suka, non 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 non. Osouhaite mpe lobi komona Werrason na JB Mpiana? Yi bao wana bazalaka na bango. Mais non, bazongi susu disque. Bon, tokomi na mokili ya basponsor, basponsor, tokomi na bamwa baimpératif mosusu bakozala mpe na mposa kosala yango, mais qui va prendre ça en charge? Bon, le mpe bokosala yango yala barépertoire ya mpenza bango mpe ala bana problème te. Moto ya mbongo aya ata asala likambo wana, soki akokoka azongisa JB na, parce que bango moko na kiboyo bondeko na bango bakutanaki na podium. Ezalaki likambo ya mbongo te. Lere Wera oprésente événement 3 jours wana, ye na JB Mpiana, mbongo ezalaki te, yaki kaka telefone. Bon, koma ndeko na nyonso mwa lisolo yaka bayeba bapo na bango moko, mais oyo akoyebi akokoka kosangisa bango na ndenge ya mosala amonana te. Tondima ye mwa mpata efe eloba bon po bakoli mosala mpe basi balakisi bilembo. Bon, mwa mpe bibende yango mpe eza mpe parce que mpo ya ofandisa JB, Wera bafandelo na studio, basala opalaki po tozala mpe moto te. Lelo oyo Fally Ipupa ya mami. Dicap la Merveille, El Magnifico, El Marabuche, suka. Wana vraiment Fally Ipupa nde kaka olobi. Nayebi ke bana Bandal déjà, Edi Mustapha na Paris, président Edi Mustapha, nayebi ke KN Service avec Pichen Mbemba ya Christelle Mbemba, KN Service échafaudage de Paris, masolo eza bien. Dadi Tir au siège de Sinkin, masolo yango oyo Jordani Munzila waka waka Kimbangu Yesu. Fally Ipupa komeli RTGA, alobi biloko na ye ni photo clip nini eleka lisusu na RTGA te. Boye eza bongo mpo na nungunungu moko boye, ndeko mwasi mpe kaka journaliste, c'est comme si atenaka bapropos moko bien te en l'endroit ya Fally Ipupa. E Fally Ipupa alobi lokola ye asalaka na RTGA net, RTGA ediffuse lisusu biloko na ye te, et puis alekisaka lisusu makambo ya Fally Ipupa te. Okoka koloba nini d'abord mpona RTGA kogérer moto oyo azo faire manquer bango un bon client comme Fally Ipupa, aussi na Fally Ipupa kozwa décision ya bongo vis-à-vis ya presse? Bon, personnellement, je n'étais pas au courant de cette information. Bon, Fally a moto, hein. So bambie libanga na nzoto ekoswa, hein. Bon, oyo libanga ekoswa, mais oyo ya maloba, soki mpe motema esepeli te, esalaka mpe passe. Bon, peut-être akende extrémisme ya makasi, mais il doit avoir ses raisons. Quoi, maloba oyo elobamaki lokola mpe nayebi yango te, donc je ne sais pas, mais a moto, a moto ki ennemi ti lelo ezalaka nango. Ki ennemi ti lelo ezalaka. Mpenza na quartier moko, mais bosolaka bino te, puisque mpo na kimia na yo. Ya mami, na mosala oyo, lokola olobi likambo ya benemi, oza mpe na benemi na yo oyo ke ti lelo na ndenge ya mosala bosololaka te? Te, ekozala benemi te, ekozala ba comment, baconcurrent kaka, mais na mosala, kati ya mosala. Lokola? Kotanga bato te, concurrent kaka kati ya mosala. Sadi tokobunda etumba mpo biso na RTMC ezaka etumba ya mutu koyela nga te ke o d'ailleurs babengaki nga na boye te. C'est-à-dire toya na élément oyo, sala papier, défendre yango, eleka na journal, c'est tout. Koyela biso te ke le chef a dit, le chef a parlé. Wana bambrouillement, wana bambrouillement. Awa ezalaka nde etumba molimo. Lere oza kokota na rédaction, oza na élément na oyo moko obi bandeko. Osi olie mbongo to kuna, mais il faut oleka. Ah ben, argument na yo, mpo bato mpe ozofandela mpe baya mpe na mwa bambongo mpe na mwa poche, mais yo, il faut argumenter ere na mosala ekosala. Donc concurrence eza na kati ya mosala. Biso mpe tolingi yango, mpo yango ezosunga mpe biso, mpo mwa mayele moke tozozanga kaka na mwa bitumba wana. Ah, en fait, j'ai commis une faute, hein, esengelaki nasala boye, esungi mpe yo. Ya Mami Lela, na nzela na yo ya mosala, lokola olobi ke baconcurrente bazali, pesa biso mpe kaka misato oyo oyebi ke ntango basalaka mosala, ovandi boye, olobi non, baprésentatrice ya baémission culturelle oyo nalingaka. Oyo olingaka. Ah, Hélène. Kalema, là c'est Non, Hélène, hein, Sakana te. Sakana te. Non, mais elle, elle me fait bouger là, Hélène. Oh, oh. Oh, non, il y a Noëlla aussi qui m'embrouille. Hein. Noëlla, mais nga monde moko, donc je ne comprends pas mandinga. Non, non, suka, suka la mwana, suka la mwana Noëlla wana. Bon, vraiment, baleki baza ebele, hein, baza ebele. Mais baosala, baobunda, mutu na ngambo na aza kobunda tie libala ndoko na ye. Alobi misato. Misato basi kaka. Basi ko nde toyeli nde makambo ya basi te. Nani? Tozwa ntango ya Bon, kosola. Henriette aza sula biso to. Henriette aussi, il y a aussi Lolo Milolo. Ouais, Lolo Milolo, ye aza moninga na nga lisano. Ata motu moko ya génération montante aza te, kaka baoyo déjà toyoka yoka yoka te. Yoka. Tofanda suka kaka misato, mpo baza ebele, bano ya nga wana ya bolingo, baleki na nga ya bolingo na Olandaka bango mpe mingi. internet? Mpo biso toye oloko, toza bato ya internet. Non, internet, pas vraiment. Pas vraiment. Ça me bouffe les unités, ça te prend le temps. Tu vois, c'est pas comme en Europe où tu fais toi, toi, toi. Là, tu dois aller télécharger. Bon, les autres télécharger, non, faut qu'il y ait Souvent, tu bon. as parlé de Karine Mokonzi et Gloria Olangi. Oui, non, il y en a bon. Comment ça, si, attends, je les connais. Gloria, na Karine. Comment, comment, comment on va bango te? Ndenge basalaka misala na bango, okoka koloba nini mpo lelo oyo mama oyebi ndenge quand même bana oyo Toza basala misala na malamu? diversité ya batélévision. Moto na moto aye na mwa mopepe na ye, moto na moto aye na motambo na ye, moto aye na mwa genre na ye mpo esala mpe ebima. Bon, soki bato baosepela na yango te, baa na façon ya koyebisa. Mais comme baza kolanda Karine, soki Karine aleki te, akotala te. E alingaka fio ndenge alobaka. Oh, mais sikoyo likambo eza. Et puis, baza bato baosala bachaîne ya batélévision, elles sont gérées. Nous avons les directeurs de programme, nous avons, c'est ça qu'ezali, toza mpe na ministère Même si na biso. bazomema baproblème na Non, bachaîne. kenya na bi te. Toza na ministère na biso ya tutelle, toza na conseil ya audiovisuel, toza na UNPC. Bon, bango nyonso wana balobi eloko te. Siko ngai mami nasali, et puis bato mpe bakolanda mpe bango. Nga, mpo na nga, bana bavrai chéri. Bavrai chéri ya Mami Lela. Vraiment, tokomi okende vraiment na suka ya entretien na biso. E nayebi te, par rapport ya makambo oyo nyonso tosololi na mokuse, okoka koloba nini mpona Non, mais bayebanso oyo? Merci, merci à toi, Regan. Merci à toi, Regan. Oza mwa motungisi mpe, mpo lisolo yango tobandaki, tozonga nsima ti lelo biokanga kaka. Donc c'est bien. Hein, c'est bien cet entrepreneuriat. En fait, mosala eza bongo. Mingi bazokanisa soki na TV ofandi mbala moko kwa miliki bandi okwea te. Il faut etumba, il faut bunda, il faut luka, okanisa, otala. Bon, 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 c'est le fruit d'un travail. Il faut mosala esalema. Télévision eza peut-être mpona bato mosusu eza accès facile na makambo mosusu, mais kosala télévision, être professionnel de la télévision, ça demande un travail, ça demande une connaissance, ça demande un apprentissage, et quand on accepte cela, eleka nango bien. Merci ya mami. Kozangisa vraiment bamerci te, et surtout na la baronne de Genève, mama Tete Liyengo, oyo ebisangaka mwana mwasi wana. Nasepelaka na basuki na ye, nasepelaka ndenge alobaka. Et puis yo moko oyebiki, Mami Elela, oza aime mwa mbote. Et puis la baronne de Genève, nayebi ke Mami Elela déjà azopesa yo mpe mbote na yo na nzela ya Ah, micro merci na ngai. beaucoup, la baronne de Genève, merci beaucoup. Mama Tete Liengo. Mama Tete Liengo, en tout cas, merci. Laetitia, Laetitia Kiezoa, Madame Balaskine, c'est bon, ça va bien se passer. On a poto banyongo eleki nga mingi, nakokaka te po eyambelo bayambaka ngai kuna, nabangaka na baya awa. Oh. Bayambaka ngai kitoko tala na poto. Nani ata Château Rouge te, eza lokola nasala eloko te, bakoyamba ngai non, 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 c'est-à-dire Surtout na terrain. bandeko na ngai ya poto, vraiment, non, bolingo bolakisa ngai, nayeba eloko kopesa bango te, nayeba eloko kopesa bango te. Merci, merci beaucoup. Toza mpenza ebele na mosala oyo, mais modele boyamba ngai ya niongo moko ekotaka, nayebi te soki ekosila un jour. En tout cas, merci, merci beaucoup, merci, merci beaucoup, merci pour tout, merci, oza ebele, merci vraiment. Ah, ya Mami Elela, merci. Merci beaucoup, Regan. Merci. C'était bien là, Mamie Lela, sur notre plateau. Pour comprendre vraiment, c'est une femme assidue à la matière. Ameki moke kokende na biso vraiment na badetail ya mosala ndenge ezalaka, c'est-à-dire faut compétence, assiduité, respect, yango nde force ya mosala. Vraiment, Mamie Lela, merci d'avoir répondu à notre invitation. Là aussi, je dis un grand merci à Centralisation de Paris, masolo toujours ndenge ezalaka. Il y a Jacques Pombo, l'évêque Jacques Pombo, de loin na Clermont-Ferrand. Je vois celui qu'on appelle le nouveau père double, Makoma de Clermont-Ferrand, moto akangi masolo na kati ya Clermont-Ferrand. Aussi à Ornella Munzila, la maman de Oran et Eden Bart, masolo toujours ndenge ezalaka. Sans oublier Tito le meilleur pâtissier, Tito le meilleur pâtissier nde moto akangi masolo tout ya basolo ya bagâteau, ya baanniversaire, ya bamariage. Vraiment congolais oyo abaloli ndele makanisi na kati ya Switzerland wana eza nde Tito le meilleur pâtissier. D'ici là, mesdames et messieurs, portez-vous bien et au revoir. Ya sika eye na Kinshasa e. Restaurant L'Orangerie, Restaurant L'Orangerie, kuti ya kusia balala na spécialité na bango poulet au makala, poulet au makala, Suka nelengi basuki wana te. Olingi kolia bio, yaka mbangu na Restaurant L'Orangerie, na service na bango cuisine congolaise. Olingi kolia biloko ya mboka na yo, nyonso ezali. Kote masanga kutu bosana e, mpo nyonso ezali, ata kutu masanga ya pompe bazopompe mpe ozomela ya malili. Otuninga adresse, eza mosika te, yaka kaka na boulevard du 30 juin, arrêt Vodacom, mosika te na BCDC. Service ya kolobela te, un personnel très qualifié. Et bongo chaque samedi, la musique douce du groupe Les Professionnels. Bienvenue et surtout bon appétit. Bana Kin, bana Dar es Salaam, bana Poto, bana mokili mobimba, site ya se moko, Afrique Info avec Frank Semai, Kianda Nkala, twende.